Nzambe wa ngai, kamata mikumba na ngai nyoso, na yeko tike pai na yo. Soki na zongili makambo ya mabe, na liso mutu te. Sio gana zaine yango, eza kolongwa epai na yo Nzambe wa ngai. Soki yo pesi nga makasi yo te, na koka kopunda. Kleboa.com, merci à tous les abonnés à Kleboa et avec votre humble servante Sarah Limbouté, la naturelle Mona Mungala. Merci pour votre considération. Ndenge bo considera kabiso, ezape biso pe ndenge to considera kabino, na lolenge bo lingaka kozala na biso, oyo nyonso bo koluka comme actualité, bo kene bino musikate, Kleboa nde makambo, Kleboa nde to kolukile bino makambo nyonso, donc comme actualité, to mona ki bongo. Makambu ya malamu, yango ngai lelo na nzimi koya kosolango na bino, ko éclaircir bino makambu yango parce que na plateau nanga nazanga moko. Pourquoi n'ayambi invité te parce que esepel sakinga moko yango na baki kena sola bino avant que na kota vraiment na lisolo na eli bino na kopesa ba mbote nanga l'équipe technique mo mai kleboa.com hein na moni bongo mon réalisateur Nat soki bozo mona ba image ya kitoko boye ine mtazo sala ke bon mona susu biso pe na mon patron mon boss hein, de la nation na pesho ba mbote bisiko zali sans oublier à la patronne pitumanga ya donc boss lady na pesho ba mbote bisiko zali l'international madame pitumanga na pesho ba mbote. Et lelo na plateau nanga nazo sola na bino makambu oyo eza concerné partout topé na musique topé na politique topé na culture mobimba to solo lango na bino comment na bongo to mona ki artiste na biso ya munene o asala ka fierté ya musique na kombo ya Koffi Olomide double king na pesho bambote bisiko zali comment na ye ndenge batu ba américain o bauta ki bongo na États-Unis po tozana ba musicien belé na mboka o pe basala fierté ya musique mais bango moko baponaki ki kaka Koffi Olomide et loko baponaki ki Koffi Olomide ba tala ki pe par rapport ndenga zo sala musala na ye yango ba monaki mutu o singe ba pe sa trophée wana ezala ki nde Koffi Olomide yango ba logo kuna na mboka États-Unis ba yeti na mboka place artiste na biso wana Koffi Olomide avandaka et en plus biso moko to monaki ndenge eleka ki bongo na ba chaîne o singa ki artiste on a le kato pe artiste na batu o ba ki ko honorer o ba ki ko pe sa trophée to mona ki ndenge ba leka ki na ba chaîne pour que a expliquer biso pourquoi kaka Koffi Olomide tope Koffi Olomide est-ce que a sala ki yango ye moko ndenge to yo kaka que ba musicien ba koma ko somba ba trophée na ntimité eza ke musala na yende elakisi ke ba tupe ali bana mboka bazo tala ye yango ba loba ki ke il faut to kita na mboka ne poto ya ko honorer li susu kitoko na mboka na moko ndenge to mona ki makambo eleka ki par rapport pe ya ba pasteur bien sûr boza ba pasteur bien de boza ba ba nzambe na biso ya se bien ne mutu bo lakisaka biso comment nzambe azalaka comment nzambe a vivre donc a vivra kana biso ba ekela muna ye et pasteur soko to sala mabe mabe wana yo moko ye bi jugement na yo to kozala te mais nzambe moko ne mutu akujije yo soko to sala musa no malam oui biso pe to zana kaka pona ko sambela nzambe a bakisele susu ba beaucoup de bénédictions pour que musa na yo ekende musika. Comment on appelle sous ba musicien comme Fabregas Maestro aotaki na ko pe sa chance na mona na ebongo na kombo ya Patrick Beckham Lady Maître auto mona ki abimisa ki nzembo na e single na na kombo ya Ingra et ma ki bongo le premier mai un jour en fait ba travailleur to mona ki comment artiste a se donna ki comment artiste a pe sa ki le meilleur na na kati na nzembo na parce que za deuxième single na abimisa premier single na abimisa ki c'est le moment pe deuxième single na ko abimisa Ingra Ingra on est até ki abwa ki ba jeton Ingra on est que azo bete la biso li solo ya amour. Ndenge mwasi na mbali ba vivraka tope ndenge bato mususu na société ba vivraka et ça que faut te féliciter parce que asali musala bien biso moko to mon ndenge asali musala wana et après to vandi to yebi mutu moko na kombo ya Edingwe o to yebi biso nyoso ya ki mutu akisi vraiment Edingwe soki azo bunda na kati ya terrain o to benga ka catch bongo na ring to yebi ke dingo abimisaka batu michopo. Mais, to yoko mona edingwe, ake itina kamba, plasi oyo, to yebi ke
batutu o ba prière et après to moni edingwe o to ebibison nyonso asaiki muntu akisi edingwe apesa ka batu ba kisi edingwe asali la ka nenge to yoka masolo ki ba pasteur ebele pe mboka na biso ba kenda ke pa na ye apesa ka bango ba kisi mais na sima kisi wana ba pasteur wana ba tanga ka komo nzambe to ebi nenge edingwe a se comporta ka na mboka na biso mais to yoka mona edingwe akei na kamba na religion oyo to yebi biso nyonso bakimbangiste edingwa parveni ko kende kuna pesa kena mwasi na ye mama ya bana na ye bake bango kuna bango mibale andimi ko buka mabolongo na ye devant mosali ya nzambe oyo akimbangiste et en plus era buki mabolongo ba pesie micro abandi kolela kolela e la kisaka mambo ebele kolela msuzi akolela ya sengo kolela msuzi akolela ya pasi kolela msuzi akolela deception. Mais oyo edingo vraiment oyo alela ki ma emisu nendenge bimaki na mwasi na ye eza kolela moko donc ya pasi. Pourquoi ya pasi? Amoni ke oyo nyonso asali na mokili e futi elo kote. Oyo nyonso a servir na nenga mabe na mokili e bakiseli ate loko moko te ya malamu. Yango andimi ko buka mabolongo na ye alele alobi ke na tamboli mokili mobimba na kei poto na luki ba pasteur mboka na biso moko ya Kinshasa. Mais pasteur mon côté oyo vraiment a tout à qui ngapona soba kisi nanga na pesa yi mais nzambe a révélé nga tala niveau moto kisi men nzamba lobelier cela veut dire que makam ne wana to asalaka nzambe atalaka yi a monaka makam ne so asalaka donc azalo kola mosali ya nzambe na loba na sens wana azalo kwa mosali ya nzambe parce que comme on a ka te mutu soki o sala mabe c'est comme soko nzamba rejeté non nzamba tala ka o tala yo soko continue mabe no wana ye moko mi nga ko s'en charger na yo mais azo tala mutu ango est-ce que akobongo la mutema nzamba révélé et puis aketi na église ya bakimbangiste kuna na kamba era akomi na kamba ba pesier micro lobi ke na kanisa ki na église o kaka batabandu nde mutu bazala ka. Mais nakuti bikolo nyoso cela veut dire que akuti ba mongo akuti ba luba akuti ba swahili akuti ba tetela akuti ba français akuti ba américain donc akuti ba bikolo nyoso bazo sambela kuna et en plus eza na batupe oyo ba sala makambo bien oyo ba comprena que mutu na vie il faut que sala toujours malam net exemple na pesa na Michel Boketu Kambale aza mutu moko malamu aza mutu moko oyo a soutenir ka bato ba sala makamu malamu eno ya mabe Michel Boketu Kambale donc idée wana tope likanisi oyo edingo azui pona kotika mabe na ye oui eza bien faut to féliciter ye il faut pe ko féliciter il faut pe ko tia ye susu na mabondeli po atika pena makamu ngo ya solo. Pour moi, bino toyebite est-ce que atiki yango vraiment na ndenge ya solo to alinga ki kaka ke ala sabatu ke ngape na ke pona sala moi geste moi pour mdi makena tiki wana ngana bino toyebite il faut toyoka ye moko a expliquer biso eloko nini sala ki ke alongwa na ndaku na ye azui na transport aketi kuna na kamba kangisi babikila na nyoso babiloko ne asale la kabokoko wana ya bakisi akoma na niveau akende ti na kamba kuna c'est que a pensa ke belé c'est que a mona ki a mabepe belé pour comment ne dingo boy a lembi de gens zoto a se suna makasité mais na lende ki mo interview mo ko edingwe azana mo ne mo ko mobali oyo a pesa epe bikila oyo a pesa epe bakisi pour mo nana pe azaka tia na poto abundaka est-ce que ndenge dingwa tiki bakisi bon mo nana epe kozwa décision tika. Poye moko papa a pambolara mwana ebisi eke nyoso yanga ona bande ko sala makasi nango nyoso na zaiki nango na pesi yango nde pa na yo donc yo okominga partout zala soki ozo sala loko ezo simbate yo sala ka bikila bele la ka kombo na ngaye ba ke makambo simbato bande ke obunda muto na obeta yo soko tanka kombo na nga osali ka geste ongana la kisi yo yeba ke ata muto na bande ko beta to bokoma ki na seconde que mutu wana abeto tope match wana bo bunde sila yeba ke yone mutu oganye yango to solo ba est-ce que dingwe ndenga kiko tika ba kisi na ebongo eza ya solo
à comprendre que oh nous sommes bandés que les âmes b si comme moi n'en ai oh y a pesa biki la wana moi n'en ai pas est-ce que l'on a chemin que kaya papa oh y a bandés que ça les âmes b tout à coup l'on a chemin papa n'engue à une décision atika bo bo soto top atika ma b oh y a bandés que ça wana ngana bino to ebite mais to ko sala tout to luka dingwe to ko sala tout to luka ataba to bazanzinga nzinga ye dingwe pour que bangonde susu ba éclaircir biso bien ba expliquer biso comment et comment tina niveau na edingwe atika vina e o abande ko sala po chaque match edingwa bande ko bunda edingwa se ki kana prise moko akobeta yo suka suka osani akobimiso michopo et en plus era kobimisa michopo wana akoliango sikoyo milimo bato ya bebisa michopo bato ya mela e gangate nsa me pas an ensamba mawa oui to boite andimi ko yambaye andimi ko limbisa ye na makam o ya sala na mokili siko milimo bato ya boma michopo ya bato ya bimisa na libumu o ya mela milimo ane ko ganga. Mais edingwe comme eloko oya sali et ça vraiment à féliciter biso ba congolais biso ba diaspora to tche maboko to soutenir ye na ba prière pour ki atika viwana pour alobi soki akitina kin akoya ko bimisa lisusu oyo akunda na mabele na katia lupangu na ye akozala kaka na papa diangenda. Yango wana comme donc oyesanga kate comme bateau ba soutenaka makambo ya malamu comme bateau yo balingaka ko aider bat na ba œuvre ya malamu e wana oyata ba député mon côté batika ozwata ide wana mais fali pou pasui ide wana akeko sunga bande ko na ye et ça la bien bato bon ne photo soutenir tope ba député oyo ba sala musala na bango bien na mboka oba respecta ka ba norme ya mboka oba edaka peuple bato bongo ne photo soutenir comment na fachi beton président na biso atia gratuité ta niveau sko alongola chargement na ba famille na biso po esunga ba parents esunga pe peuple congolais mobimba il faut bato bonde photo soutenir ka bango to lembate ko tchaka bona ba prière to lembate ko considera ka bango to lembate ko pesa bango ba valeur moko boy esande bongo to zo lingande bata bonde ba yebele vraiment na mboka to mona ke mboko ko developer ko kende bien Eric Bill appel natif valable asape muto ya mawasunga ka bato asunga ka peuple congolais azawana soke oki peuple congolais zo le na likambu boy azana mutali boso a bimisaka mbongo na ye po a soutenir kaka musala ya mboka a soutenir président de la république ko soutenir président de la république ezaka te ke fo a peso poste moko na politique to pe a peso engagement moko boy esa pe na batu mususu pe bayokaka mawa azane pe libanda mboka malbite fo na soutenir président nanga fo na soutenir comme Sankara de Kuta fo na soutenir mutu kingani bongo nde tozo linga na mboka tolingi pe changement pe na mboka na biso ezala to mona batu mususu pe libanda boka mboka wana jete mboka wana ezala bien mboka ne kenda kabwe bongo nde biso tozolinga pe biso ba journaliste oyo tozala wana to moni eloko ya mutu kingani songolo pakala ba publier ngo na réseaux sociaux tozala wana te ka ke omoni obandi ko finga obandi ko ba n'importe quoi te toza ba journaliste toza ba éducateur ya masse. Il faut tout yakapé la maloba ya kitoko na télé, il faut plutôt soutenir ba artiste na biso toza ka to ki artiste na biso a sale loko moko boya mabé biso pe to komo lo bele suma bé plus que to komi ko fing artiste wana. Et ça bien te. Siko ben formation. Bato bazali bana mboka boye bangondeni. À travers des biso ba journaliste, ndé to komi mele bango ben formation ya kitoko et no ben formation ya mabé. Ndé ti mambo o ya papa na biso edingwa sale. Il s'est informé. Ce mot est kitoko. Il faut tout l'accepter. La bande de connaissances, basali, bande en boka, bébé, que papa, oh, y a ça, y a quoi, salami, salaya, ma bé. Papa, oh, bande qui cause joie. Que bébé, sa milimo, y a batu. Que bébé, sa bavi, y a batu.
a eu une décision à tiki ba vie à ma bewana alinga continuer chemin na e na makambu ya nzambe et sans des bateaux photo soutenir to tia ba ona ma bonde li pour makambu ya malamu pe ya na mboka totala ma ben na eta sala totala ba défaut na eta sala totala sko edingwa lelo ni ne dingwa lelo ko sala lobby ni ne dingwa lelo ko apporter le biso na mboka et ko sunga bisopé ba opé bazoya na sima ba comprendre chemin ya malamu et no chemin ya mabé Michel Boketu azape mutu moko malamu Michel Boketu na vraiment ceux qui a yo ki likambele ki na mboka a soutenir ka peuple na ye a soutenir ka ba nde koné ba congolais et za bien c'est à féliciter ba t'abonner photo féliciter bango Blandine Poutou, la française. Maman malam, maman sociale, maman boboto. Blandine Poutou, la française. Il écoute ce qui m'a bien moko na mboka zala kawana mal à l'aise. Azoe baté nzambe to sala ndenge nini po mboka na miso to zwa kimia. Ba tabonde photo soutenir. Ba Eli Kitenge, la seule fameuse patronne na kati à Bruxelles. Ba soutenir ka bato mboka na bango, ba soutenir ka peuple congolais mobimba. Ba président Silunga l'impératrice Wika maman or maman Diama. Ba soutenir kamboka na bango et non na ndenge mabe kasi na ndenge ya malamu to yamba papa na biso edingwe anzimi ko zwa bikila na ye ba kisi na ye anzimi ko tika yango même nzambe mo ka lo bana biso bino nyoso boza na mikumba na bino boya na ngwe pa na ngana opesa bino kimia na opesa bino repo to ebi ke nzambe ya lola azana po na biso ayoka ka tushu bana na emawa ayoki pe papa edingwe mawa. Je ne sais pas si bien, je suis un diacre. Je suis un diacre. Je suis un modéré côté prière. Je suis un diacre. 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 Je pour ça me baba change à kaété yenda change à kabiso ataba santa o un jour par oyoka o mona ke na sali pe mabe na baby si batwe be na mokili na zonga sa makola nzambe nzambe pe a oboya ete akoyamba eka kalokola mwana na ye pour santa ye moka sala mabe na mokili ye onza ma rejeta ye mais soki a monike mabe na sali le kimingi soka zongeli nzambe e kozala pe bien comme pa edingwe a zongeli nzambe c'est bien. Bakimbangi c'est tout. Bokom sa ta diacre. Bokom sa ta mutu moko na kati église boyebike aza membre ya kati église. Iro sala bien. To lingi mboka na biso to évoluer na ninge ya malamu. To sala malamu to tika mabe. Mabeza ngona litombate. Mabeza ngona assurance te. Mabeza ngona avenir te. Bolamu ndele kinyo so na vie. Même nzamba likolo nda pesa biso souffle de vie ndenga la musaka biso tongo nyonso ndenga epargna kabiso na mabende ndenga epargna kabiso na ba danger bongo ndeza malamu ba congolais tout ba diaspora tout ozwa ki libaku ya koyoka moi conseil oyo na pesi bino pona bandeko o bazo sala musala ya malamu. Pour na bande ko obazwi di kanisi ya kotika mabe basa na bango malamu na vie eza malamu mingi to soutenir bango basa encore d'écouter basa wana aza na ba idée ya malamu azo sunga bakoka azo sunga borfela azo sunga ba veve azo sunga ba vegle to soutenir ye na ba prière na côté finance na ba idée ba kofi olomide ba pesier trophée. Tout soutenir la musique qui naie. Patrick Beckham l'aide du maître. Abimi Sakinzembo naie. Tout PCL, tout yo kaye. Tout soutenir la musique qui naie qui ne libosson de bande konyo sa peba komi lelo. Eza malamu ngai congolaise nde konabino. Nalinga rambo kanabiso. Nalinga kajou mbo kanabiso. Eza la malamu. Mbo kanabiso. Ezonga li susu ki toko. Na ba epoko yo malgré to zalaka te me na ba histoire ndenge to tangaki to yebi makambo eleka na ba epoka kala
ekoza malamu ekosunga biso to lembate to tia mboka na biso kana mabondeli to tia président biso de la république Félix Tshisekedi to tia na ba prière vision na ye pona mboka oyo ekende liboso ide na ye pona mboka oyo ekende liboso ezala ba député nyoso to tia bon maboko o azo sala mabe a continuer mabe na ye Nzambe munda ebininga kosunga bango. O paso sala malamu a continuer malamu. Nzambe ebikande ngosungai. Donc ezeki bongo votre humble servante Sarah Limbute la naturellement na mungala. Merci na bino to bozwa ki ton ya kolanda biso. Merci na bino to ba abonné à kleboa.com. Boya le sous sebele parce que actualité ya malamu des ans na katia kleboa. Merci na équipe technique mon mère kleboa. Merci à mon réalisateur Nats na pisho bambote peso zali et à mon boss mon patron de la nation bambote na yo sans oublier à la patronne na pichu manga ya boss lady l'international madame pichu manga ya boss lady na pisho bambote na misiko zali donc to aimer to partager mes missions surtout vos commentaires et que ça la biso bien comme conseil kaka on a pesi bino pona makambo oyo nyoso toyoki edingo yo na tiki bakisi e bon bino ma oboswa ki bakisi pa edingo Boyo tika ngwe panani. Place ye sengi bo tika ba kisi. Bo ke nongwe pa basala nzambi. Il faut pe bo tala basala nzambi ni obino bo ke otiki la ba kisi wana. Paske basala nzambi bele na mboka na biso. Bakomo la ba mba taba kisi. Mena ba kisi na bango ba osala wana. Bazo tanga komo nzambi po ba zipa ba kisi na bango. Men zambi ba robi misa bango. Na poasa. Mana bino tokute ni mokole ya sima. Bye bye. À la prochaine.